Ezala te yaya. Ezala te ndeni. Okende eza bofo bimisela nga chaînette wana. Eh. eh? Comment nga kotia chaînette likolo mesa oke ozwa yango olata obima nango. Chaînette no mona nga alata na bima nango. Otiki chaînette no na mesa nga na bimi nga na oyeba na ndoki na yeba ko tiki chaînette no wana. Mais yo moto olata yango mingi. So nango ozwa yango. Oh, bokanga to na ndako papa aza grand frère aza sikoyo ka ngai nga na bima na nga nayiba ko osimbisa nga kuba mbongo na kuna azala nango na ndako nabombela ko bo chaînette soko yiba nga mona na chaînette na nga nake olataka ya yo chaînette nyoza ngo ya malunga oyo nayebi so nde eza bo chaînette na nga emonana so emonani te ozwanga mabe na oyebisa pardon hein, luka bato oyo bazwi chaînette na yo mpo nde naza boye na na kanda na omata mpo so nga azwi eloko ya mutu te so moto akizenge epesanga kanda makasi oui ayaya na respecte yo mais soki ozo akize nga eloko nga asali te na osepela nango te oui ya bowumbu te respect eza bowumbu te respect ya bowumbu te eloko nga ebungi naloba te eloko na ebungi na ndako oyo tozalaka biso moko ate kozala leke ya bowumbu te yaya nini yango chaînette na ngai emona na yebiso so emona te kozonga mabe na oyebisa Tala ngai nanga eza epa na ngai te chaînette na yo eza epa na ngai te ya okopesa ngango chaînette na ye papa atiki chaînette na likolo ya mesa oh. soki bosoyi na kati ya boye ndenge eza boye nabalaki mpo na nini libala yango mpenza antuka libala yango elembisi nga ndenge nga kozala te malunga Bodintami nga bovandela ngai awa bosalaka mofuma moko te zemi zemi te mwana mwana te libala libala te papa ngai obala nde eza bongo mobali na ngai osala makambo makambo olia mbongo olia mbongo ya libala santa tumutombele yango bovandaka bosalaka eloko te mobutwe mobutwe santa tumutombile soni eh? Kala mingi te zala mona. Kala mingi te nini? Bokofanda mfuma bino bato mobimba nano mona te mobali aye na poko akamati kiti afandi awa bosololi eh, eh, ava akende akamati ah, bokilo mwa eloko yango naza nango eh, tia ata na poche nano namona te ka badiscussion ezanga ntina ntongo midi poko makelele nani ekolesaka bino na age oyo nakanga yo na nini fungola biso fungola biso tokanga biso ekasi biso ntina age oyo pato mobali asira aza te papa nga mpe olukala mobali nga mpe olukala mobali eza mobali nanga deja azala deja mobali nanga ya wapi mari de nuit homme de nuit homme de nuit osepela papa bazuba bazuba eh, luka chaînette no bien nga azwi eh, chaînette papa nkanda te nazalaka moyibi te ya ta tina obima wana zonga nakuta ngo eh, bosalela mibali bosalela mibali nayebi te ata kutu oluka chaînette no eza epa na nga te ata kutu ekekwa lumumba ideplasaki balongoli yango liboso bazongisi yango na kati bino bosala ata mofo moko balonga te omoni oh, boyiko oh, nakobala naza na mobali yo oza na mobali homme de nuit mari de nuit bazoba pamba pamba oyo bazanga ntina oyo mokolo nakobengana bino bokolapa nakobwaka biloko na bino libanda eh, obalaka te koyengayenga makele ezanga ntina na ndako ah, tbc ebi piaka toza nango mikolo yango te donc na minute oyo ide na ngai déjà nakomi kokanisa déjà charles pumbu le jeune millionnaire oyo toyokaka baobwakaka wana oyokaka ye te Tika ya vanda aza pe moto chaque chaque mois pe atindaka atindaka ata pe kasi to ndako oyobi te ndako nde ekomi banda tokama ya ndako baofinga biso na bien nga pe nazalaka bandeko alongola biso na ndeko nini Rodrigue Ibanda akokana na champion akokana na Charles Kumbu nayebi na yo ye aza champion aza moto ya makofi makambo ebele ebele aza ndeko ya ngai ayokela nga mpe mawa so nasengi ya mpenza mais mikolo natiki na pema na aza mpe moto aza mpe na bafamille aza mpe na makambo ebele ebele kasi yo osengaki ebele ti osengaka banda osenga mingi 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 nga asengaka ye te nga Charles Kumbu nasenga ye te eske nabeteli osola Charles Kumbu nabetela yo te le jeune millionnaire nayebi soki lelo yango moi nazoloba deja alongola biso na mpasi oyo yo ondima yango te eh. sikoyo awa ovandi awa e yango courant ezali chauffele nga fumbu wana alambela nga fufa moto e yango ovandi e moni ovandi okozala ntango courant ekatala eh, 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 napesa makala napesa makala ngai nazokende otalaki région ande ekomi ekomi basinga nde ekatanaki ti banaka oyebisa nga te mpo wana yo soki naoyebi soki akokefanda na kwa wana okefanda na kwa wana bokutana na bakamana nokomela so banini wana nakoyebi so ntango bozonga bozongi na bakwiti c'est-à-dire olambela fufu te fufu elala eza wana kasi jamais akolia bafufu ele jamais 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 olia fufu elala te jamais ibo monene ozoya wana balola yango na lambodila yango oyi kolambodila Osala yango nde bongo? So bandaka na ye franchement so yeba bandaka na kiyaka te. Nazangisa yango, nazwi yango natie na sokoli natie na balo na ndambo. Kosala su bongo te. Kasi yango ozwi yango. Fude ya so elali et puis obwaki c'est fini. Eh, babwaka biloko te. Babwaka biloko te. Yo bwakaka? Abwaka. Ah, Nzambe, na minute oyebi ke nde eza mbongo nde okoki ofuta te. 2 mois. Te, moni lokola tokutani na mama lupango moko ya bien. Ata wana nyongo mais eh, vraiment. Et pourtant ba mapango mosusu so bolamba basusu libanda. Bokolamba ya kobatama. Losunga Begre, mbote na biso. Oui, bonjour. Mbote. Mbote papa. Tozalaki koleka Nzambe nde Nzambe moto asimbi motima na ngai ayebisi nga olokotawa ati bato moko mpo bapambola ngai. Nayebi te ntango mosusu ezali na nzela na bino oyo Nzambe atindili nga na kotawa losunga ngai. Losunga ngai papa. Lelo tokosunga, lobi tosungi, lobi tosungi papa. Papa kosunga esilaka te. Eza lokola mutu ndenge oza bongo papa okolobaka lelo nalie lobi nakolia te. Non, faut dia kaka. Okoki kolobaka no lelo nasukuli to lobi nasokola te, ezalaka te papa. Bongo kosunga nde eloko yo omoni mpasi kaka yango wana. Kosunga esilaka te. Ah. Papa mama alobi pesa te. Okoencourager mal te. Eloko nyonso kapesa ye moto oyebi ye te, identité na oyebi te, mama opesa ye. Nzambe kaka Yesu ayebi Papa, biso. papa, naza na temps te, pesa ngai. Mama alobi pesa. Hein? Mama alobi pesa, naza na temps te. Obimana nango, bokende. Naza na makambo nazokende. Kasi yoka mpe papa akututu. Okende, bochange, yo pesa pesa 5 dollars, yo tika 5 dollars. Ah, papa. Bochange. Bongo okoki kopesa ata nyonso te, papa. Hein? Bongo nyonso biso sikoyo Totikala nini? Ah, ah, Na yo mpe yo yo fo luka mosala te. Okoki kozala na 3000 wana opesa bango. 3000. Mama lopesa ye apesa bino 3000. Bongo. Oyebi mbongo yango so eza combien awa ozoloba? Ata na 10 dollars. Ata na 10 dollars. Oza na 10 dollars? Zila nanu. Naza na franc te. Lopesa lopesa ye change. Bokei kaka madame. Tokende biso mba. Zwa tokende. Te nga mona naza na bongo. Yo ozowela nini? Nga mona naza papa tokende. Opesi bango Nzambe apambola yo, papa. Merci, merci. Merci papa. Nzambe apambola yo papa. Papa omoni kokaba esilaka te. Tokei, tokei. Nga nayebi bato oyo bakabilaka bato balembaka kokaba te, Nzambe apambolaka bango. Naza boyi mama mwana ndenge aza boyi amemaka nga na lopango ya mama moko azali mutima malamu. Mama colonel, mama Titi Zola. Mama Titi Zola, Fondation La Grâce. Mama Titi Zola, mama mutema malamu, mama bubotu. Mama wana akabilaka ngai soki nalongwe epai ye okomona amemi ngai lisusu epai ya mama Angèle Nyota. Mama Angèle, ngai nayibani mama, mama mutima malamu, basi ya bakonzi mitima na bango eza lukula mibali na bango mitima malamu. Mama Angèle Nyota mutema ya papa général Yavi Philemon. Lieutenant général Yavi Philemon. Donc ngai moto oyo nyonso aza mutima malamu pene na ngai ngai nazangisaka te kosambela mpo na ye. Nayibisaka Nzambe asunga motu nyonso oyo asungaka nga, motu nyonso oyo Nzambe atia na nzela na ngai po apambola nga, Nzambe mpe asungaka mosala ya motu yango. Tokende. Merci yaya. Papa, olobi eza combien? Eza 10 dollars. Papa osalaka? Wana nasalaka na commerce. Osalaka wapi? Natekaka na zando. Lozozwa bato te. Hein? Lozozwa te papa. Ah, papa seki. Papa po ozalaka mutima malamu. Hein? Kukaba ezala lukula nzela ya nzongo. Nzela ya nzongo kokukanga te. Ato ti soi soki pose ye suka nango fosala nini okende kubimisa. Donc kukaba pe eza bongo. Bato ya mbongo baza na mutima malamu. Bango bakabaka, hein? Yo landa mwasi, landa mwasi. Mwasi tala esika mwasi okote. Kende yo telema zilanga. Na zila. Akoti na boutique wana. Kende, kende, akoti na Eh, kasi te. Ah. Bien na nga moko Peter. Papi mwana Canada solo. Kabila, Kabila. Eh. Maman, bonjour. Ok, viens, on rappelle. Bonjour. Bonjour. Vous allez bien? Bien. Ah, yaya nzambe apambola yo hein. Eh, apambola pe problème nini? Ah, yaya, eh, ndenge naza boye naza na nzala. Hein? Nga tata na yo naza na nzala. Eh, touti koluka ndeko ya mwasi Fifi Bolili Minus, touti koluka ye eh, balobi aza te eh, yango wana Mais papa loba mbonga na pressé. Eh, mama yango wana nazoluka nazoluka soki moye ezali osunga mama liboko ipesaka izangaka te nzambe apambulaka Papa limbisanga na Hein? ndenge mabe te. Biso tolinga su kokaba te. Poso napesi yo boye ta mosusu oza na misala mabe oke kuna osalelisaleli mbongo na ngai ngai nakomi ntina niveau mona osimba su mbongo ah mama mpo na nini makanisi ya mabe bo yaya hein? mama basenga mbongo na makasi te mama na yango te. hein? ah yo mwasi kitoko boye Eh, mwasi ozanga kitoko, esali mwasi yo- makolo yo etonda aveugle, boye omona- oh, yo oza aveugle omona ndenge ke makolo na etonda. sentir na sentir Oh, bino- oyo piete bino bino jour eza oyo mbizi hein? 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 Ake déjà. Hein? Mbishi, eh. Ih, mwana mwasi oyo etonda soki ozeloka boye Ih, mwana mwasi oyo alors Olala wana, te. monene ya pamba aza na ye na mbongo te Tokende na biso ape na mbongo. ozosimbanga lokolo ya vegele boye ndeni Ah, pe ye mpe balukela Eh, apeti na moto yo. moto azoya Eh, moto simba te, chance, chance. mama wana mama wana nayibi ye te Oyebi, Eh, mama azokita na jipe wana nayibi ye azalaka motema malamu tosenga ye. Eh, ma dolo nianga Eh, mama dolo nianga Mama Dolo Nianga. Eh, mama dolo nianga Eh, zela baza na mobali na ye papa jean claude bango wana bazokita Papa Jean Claude. Eh, yo loba kaka mama sunga papa mama kombo na yo mama dolo nianga tomonaka yo eh, sala kaka sala bongo eh, luba bongo luba bongo lesungi oyebi ke manake tozokende me mwana mwasi wana azokende Eh, tokende mwana wana, mwasi mama Dolo Nianga awa oyebi mwana mwasi eh, tokei alinga kende alinga kende alinga kende na mutuka alinga kende sunga vegle lisungi sunga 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 vegle sunga sadisa nzambe akupambula yo soki osungi nzambe akusunga yo Ah, bakei ye Ah, bademare Otraînaki kaka likolo ya mwana mwasi wana te. yo kokokokende mbango tolubake papa papa velbi aza na Tokende na yo, yo ndenge po lingi oteka mwana mwasi wana, mwana mwasi wana kaka. Donc ndenge eza boye nazolinga nabima na libanda natia crédit nabenga champion rodri kibanda lokolo loboko. Eh, champion Eh, Rodrigue ah. Kibanda. Moi te abengaki yo te. Abenga nga te mikolo aboxi ngai akomi kaka kobenga o. Nde na oyo lisusu nani oyo ndeko na biso oyo Na nani? John Cash. John Cash. Ah, te John nde en tout cas motu wana sa motu malamu. John Cash na Charles le millionnaire. Charles le millionnaire. Chaîne millionnaire, lion de la tribu de Nayebisi Juda. yo bato wana pardon bakomatio tension ntina suka. Eh, nayebisa yo papa. Ete famille eza molai eh. Vraiment. Famille eza molai yango wana moni fo botambolaka bien na mokili. Bablanchard kilobo bos teleri bos bazali soki problème ezali bobengi bato ya famille na bino basunga. Ouais, te. Ozomona na vie fo kozala na motema moko ya monene kolinga famille na yo, famille ya mama na yo, famille na ngai, fo botalaka bato oyo botala mayele. Ouais, te papa. Ah, Famille eza molai bafani ngulubi eh, na Charles na Charles Leroy fani ngulubi. Lisungi salisa vegle lisungi lisungi lisungi. Bonjour papa. Mboti. Mbote. Ah, Timba bien, lekisa ye moto. Mata, mata. telema neka wana. eh, Papa olingi nini? eh, papa mboti na biso. Oyambi da mbote. Oyambi mbote. Eh, nazalaki koleka nzambe kaka moto atuse motima na ngai eh, mpo nazali ebonsono. Eh, donc aveugle ko. Eh, nazali bonsono ya misu. Eh, papa naza kosenga lisungi na makomi le bible elubi liboko ipesaka ikelilaka te yango wana papa nakoleka na ngai abuyi nzambe atuse motima na ngai alubi na ngai kota na lopango oyo nde yango moni tokoti. Eh, soko moye ezali lusunga ngai po nazali na nzala papa naluka ata mwa loso naluka ata mwa loso nalisa ah. bana bino bokoma kotambola kaka boye koescroke escroke kaka boye te ni tomonamona yaya hmm? naza tata lukula tata na yo oyo ofandi na yo bongisa maluba na yo oyoki eh. oyoki kosenga oboni maloba boye papa abongisa maloba oh, toloba makambo tomonaka papa alimbisa aza mwana yo mwana oyo buti omoni papa sunga bato eza mabe te eh, nalobi eh, eh, awa biso awa biso na famille awa biso na famille espe charlotte ye azalaka na rochelin mais mikolo aza na kinshasa asungaka libota mobimba ah, tala sikoyo espe charlotte tala sikoyo papa olobi olobi nani mobimba espe charlotte ye azalaka na rochelin eh. Eh, sikoyo mikolo aza na kisasa sikoyo tala neti ba espe wana bazosunga bazosunga bato bongo mama yo mwana moke ah, eh, nalobi na yo fo kozaka zala motima monene yaya fo koyiba kokaba merci merci papa Merci. Nanu kutu bali te. Nanu kutu bali te ozosala boseki na ndako ya babukilo babukilo bandolia te. Ngai ma copine bebe. Eh, boni. Bien. Papa akomi awa. Oh, yebi ye. Wana nani? Oyo akozala tolekaki kuna baa mbongo apesa biso te. Yo na oyebisa papa ah bato bakoma na bango ba escroc miyibi. Eh, nani mbizi? Eh. Eh, oyebi ke loni na Mbizi. yo na mona oza mbiji eh. Oyo nasantaki eh, nasantaki oza mbizi mpo eh, toyibi place moko tokendaka na ndako ya mama moko mama oza pembe eh? Eh, oza pembe eh, oza lokola mazina mudita mama sese ye mpe mwasi ya mm, ya pembe Papa nga alingaka na nga kokabakaba te so motema na nga etutisami. Ezoleka te. Numero ezoleka te. Kuna ezalaki te lobi butu bima na charge. Papa bino susu. Oh. Wana nani? Bayebaki. Omoni. Omoni. Kasi bango batambolaka boye. Soki oza na eloko okamati okameli bango. Bango na mona na papa mpo na place na fanda kuna des fois aleka mingi. Na mbongo bokangisana bokosala ata osala ata papa ata butiki moko te ata mwa butiki moko moke papa kapitale nanu ekoki te kapitale nde ekomi vraiment na nde kisina nanu tozwi kisina te ata mwa moke wana bamoi makasi mpena soko tozwi kisina ya wana nayebisaki bana balukila ngai ata kisina oyiba ndenge nini tokosala papa Omoni ngai naza boye lelo oyo ti komona ngai nazotambulaka boye papa ezali volonté na ngai te mokili oyo ezali na makambo ebele papa lelo tozali boyi lobi toyibi te papa mpe na nini te oyebi papa zela moke ozali moto oyo ata mwa 10 oyo soki otie mwa mapa ozoteka mapa na yo wana boza wana bozala mwana mwana kokenda kuna kama te asui mapa na ntongo yo ovandi wana papa ozozoka ata mwa 100 franc na yo kosunga yo meme 10 dollar oyo mwana oyo ezali mapa okosala nini komani mbuma ya mapa papa tozoluka kisina nanu nakamati kisina te kasi kisina yango nakamati kisina omoni nga kaka ndenge naza boye soko kaka nakamati kisina papa lobi akende suka kosenga mpe mwana opakosa akende suka kosenga ngasa motema na ngai etutisami te napesaka na nga te bosimba ata mwa 10 ata 10 eza ebele lobi aoyani Merci vraiment, Nzambe azongisa ibele Nzambe azongisa ibele papa esika esika ewuti zonga papa liboko epesaka bakataka te Nzambe azali Nzambe ya mawa papa Nzambe apambule yo mpo liboko ipesaka bakataka te oza lokola Guilain Simao eza lokola Simao Luau papa nde papa aveugle aosenga lisungi yaya tokende mais bosala ata mwa ateka abongisa mpe maloba na ye oyebi ye nzambe na ngai eh, ayebani epetaka ayebani nini tonso mponi osanga boye yango oyebi mobali ngai nayebisi bino oyo papa wana oyebisaka oyo nyonso ke aolinga ya kobala ngai yeyo osanga boye nodesi na ngai. Benga la police. Tia telefone, bafilme ye, bafilme ye. Benga la police. Nalobaki ntango nazoloba, papa, nazoloba. Bofilme. Donc, oyebaki na yo. Ebeti, nayebaka. Filme, bafilme ye. Loba vérité, loba vérité avant tosimba yo. Oza aveugle. Bofilme, bofilme ye. Nango couple bino. Bafilme te mpo na nini? Loba vérité, oza aveugle. Oza aveugle. Tokangi moyibi na lupango. Oza aveugle. Tokangi moyibi na lupango. Zila, zila. Oyo combien? Oyo combien? Papa, opesaki nga 10 dollars, okaki te. Bon, zela na change mbongo. Oyo combien? Okomona nga mwana moke te, osakana na nga 10 dollars yango. Amonaka, amoni yango. Moni sikoyo. Omoni yango. Tofilme yo. Mobali ya mwana yo, mobali ya mwana yo, aza bafatire, eza babokilo. Merci mona nzoto na age na yo. Tokangi moyibi awa. Moyibi, tokangi moyibi. Aza aveugle te. Tobeta bango. Nabandaki koyebisa papa. Papa, mpe ozwi mwana nga moke boye, okutana peke yobuta te, yo yobuta te. Otalanga nini? Na regete na mbongo nanga napesaka yo so 5 dollars. Filme ye. Tokangi moyibi. Zongisa mbongo. Aza moyibi. Luka mbongo na voie normale te, bato baninga. Nayibaki te. C'est bon.